mais na vie actuelle on est au soroba bato bazo boye lango o ba ibi nzambe tant de comprendre le lot même ngaso ko ibisinga ke na ki no bala libala kintsuli no isa parents na ki na olinga ngote soki à l'époque salama ki pana bino et lelo ngana ko sepelate ki na ke bala kintsuli fona dinga mwasi nga mona moni libanda muluba na muswahili nga mona za mukongo na bino na sepeli na ye devant ma belle ngo za ka mingi nini soki ozaki na kitsudi yo ebaki te oyezaka ya brisque oyebaki te ke na kala déjà maman na bien noko na longola o de mwasi soki ke bala mwasi musuli banda omona ndako na meko ozika kufanda makambo le marché te le simba te omona bokobo te bana kizengi omona pona nga kintsudi eza inceste mais à l'époque ezaki inceste te bango bandoko mona ngo eza inceste pourquoi parce que bango bandoko mona kintsudi eza malamu soki nga na zwi ndeko nanga mbongo nga na za nango ekokende libanda te. Donc il faut régner tout autour de la famille Nangai. Congo France. Nous sommes là-bas. Nous sommes là-bas. Caramolaï. France.com. Site ya Solo Masola danger. Masola Kitoko. Bonjour, cher Internet, bonjour dans votre union, so balinga kabiso, o balandaka site na biso ya Congo France, na pesi bino mbote belé, wana mbote belé na boss na ngai, Didi Dikumba, mon boss na pesi mbote belé, na boss anite mo cameraman na ngai Cédric Mouna, na pesi mbote belé wana, na moni mama Emilie Nzemba, na pesi ma copine personnelle privée Sunita Ikenge, succès mo système mo finu kwa Paris, na pesi mbote nanga na ma copine Layuk. Lelo ni kande na ebisa kibino votre humble servante na bino Nicole Nzemba na ebisa kibino na ko bima na ko kota partout pour na ko découvrir elongo biso na bino. Lelo to bimi na balabala tozo découvrir eloko babengi kintsuri. Biso to ebiango sheba Congo kintsuri salamaka kintsuri existaka to lingi to découvrir kintsuri zo exister ndenge nini. En tout cas bo s'abonner massivement na kati ya Congo France bo zala jamais déci. Mon boss na pesi mbote siko zali na famille mobimba. Bisous. Bonjour madame. Papa, comment on a dit? Ouais, comme on a héritier Iboula l'artiste, nabi que bateau ba Hollanda ba comprendre ba bi héritier artiste comédien à bon donc c'est un peu ça. Ah oui, artiste. Bon papa, lelo biso pena si jo biso to bimel na balabala eza kintsuri. Est-ce que ebi kintsuri bien? Ouais, nabi na yo ka kintsuri. Mo wana et circula surtout ana Kinshasa circula makas kintsuri. Ouais. Est-ce que la famille ne peut exister? Bon, la famille na biso na mona ngona te parce que les gens parlent ming baba que notre tu uta na bandundu parce que ngana de bandundu papa na maman baba ta bandundu vous comprenez donc depuis que ngana botama nga héritier na tikala jamais comment na tintu ande na famille nanga na tikala mona ngote na okaka mona tintu pas le bongaka tellement moyen batu ba olobela o vivre pe venement mais nga depuis na bota mona on te na vivant na mona ngote na yo kaka kintsudi. OK, héritier na no viva kintsudi te mais oyo kaka kintsudi quand même na société na biso mo wana existaka pe na ba famille existe surtout na bino bata bandundu to yebi bien que kintsudi existaka na cosité je pense que na cosité siko pona yo inconvénient kintsudi zani ni pe avantage na désavantage na ndenge yo yebezani. Bon normalement kintsudi eza biloko erenya ming na village. Namboka msumona bako kangelo déjà mobile avant. Monsieur ça dépend jeune garçon ndetinga héritier par exemple na de bandundu na kola pa antana na botemi na Kinshasa mais ba ponela nga mwasi mona mboka ko mwasi wana msumona tata mwasi na yo yebite msumona noko na yo yebite ba pesio mais or Bible etalisa biso eza biloko ba pratique moko eza mabe eza malamu te mama na donc eza loko moko te to ti ko apuya kango ndeti ngana linga eloko wana na ko apuya kango te eza loko mo mabe ben inconvénient na ngeza po o sangisa nzoto na ndeko na yo par exemple ngana o sangisa nzoto na sere na nga joli kono ndeti na mikili bongo landanga ke ngana na linga na ndeko na nga mwasi to botine pe bana siko bana wana leto ya nga mobile blanche bula obenge nani obenge vraiment nani. Bon, ndengo bien ko bengena wana pa kintsudi so to tali bien to loba bien kintsudi ça vraiment inceste. Inceste c'est l'abomination. Ça peut coutume hein. Mais eza coutume même ba pratique a bongo vie
il y a modernisation tous en ango et puis technologie est quoi avancer du jour au jour bazo c'est la biso bloc en ndenge na to banana ba téléphone ba tindi l'autre mo c'est la Android quand même on comprend est-ce que quoi bisanga ite que technologie serait développée et longo li ba coutume non au moni so total na ba ja ba coutume le l'autre pratique sous coutume te to pratique coutume te so total ba norme à coutume mais ba tin tudiana ti lelo existaka. Vous comprendre. Coutume nini plutôt qui tu dis on normalement ça va bilo au mot na rolba et ça qui ndoki. Vous comprendre ça vraiment qui ndoki et ça propreté ça qui ndoki. Si qu'on a donc il sait que yango pene na ba coutume ça qui ndoki doki le ko yo lobi coutume ça qui ndoki. C'est que photo longo la coutume mais le ko to longo la coutume té. C'est que coutume pesa important na ba famille mususu. Coutume na eza important na ba famille mususu. Mais na ba pratique à lelo basela ngo surtout par exemple papa na biso ba beti ba 60 ans na ba Kinshasa a yebisanga est-ce rollinga match no Bron Kuka abala joli boula jamais to joli ka sanje aussi mbate pa bité wana leki na yi osolanda et sa propreté et abilo mo boye donc vie évolution ezali babilo ko na tikala ko simba te pas coutume na lokana père aleki na ngamo auta village habite à 32 ans auta ko ya dernièrement na 2018 na ba mars bien ba février ce qu'on nga yebonga uti mboka ile abike no a héritier na okaka yo na ile o mwasi poto mona ni nonte o mote na bengo nzaki ndoki wana papa héritier siko to tiki yo pesa ma mbote na poto ka bwana. Ouais, merci. Naomona na Paris, Bron Kuka ya Vance Muluma, moi so atonda taille. Ngana yo likamute mama. Ngana likamute ngana obwaka Vance Muluma motema Bron Kuka oza mwasi na biso. Donc sans oublier la fierté de la RDC, Djogo Rivel Mouaou, petit nanga R9 Djogo Ibula donc na bo sanité massa nanga papi kade yone. OK, merci papa on a to tiki yo biso tozo continuer ka émission na biso toujours tozo bima tozo luka tozo patrouiller pour émission. Bonjour Nicole Anzema. Comment on a dit maman? Nata mal à l'aise. Ouais, Nata mal à l'aise. Yo ze koloni. Nana mu Congo, papa Mumbe, maman Mumbeku, papa Muzombo. Ouais, je pense que ebi kituri. Kituri des locaux biso no sto ebi ango ndeto vivre na culture na biso a culture congolaise to ebi kituri. Kituri existaka. Siko biso le loto bimina baba pour ko tuna ba question sur kituri relaxi na oni. Bon kituri mingi eza pa ba Congo ezali lokola na baluba ba soyi balobaka matabisi. Donc ngana ko sona muswahili na kufi ndeko na ngai akoya bimana mobile na nga ko vana ba na mobile na basoyi babenga ngo matabisi. Na ba Congo ezali elo mwezaka mwana tata mwasi na mwana noko bakobala na bango. Donc kitudi ezami pa ba Congo surtout batabandundu bazana kitudi. Ouais, batabandulu bazana kitudi yango biso lelo to bina baba poto ye ba kitudi yango elaksaka nini ba avantage ya kitudi za nini ba désavantage ya kitudi za nini poto zo kaka kitudi babala na ndenge ni donc yo nanga to kozaleki na kulpeto balani soko za mobali nga na mwasi non bongo te ezaka mingi mwana tata mwasi na mwana noko donc mama na ngai ya na ye mobali akobala mwana nga obi akobala koko na nga akobala leki na nga blo mwa bongo des avantages na ngezali c'est no bango balobaka nini bagardaka bolingo wana po soki mwasi akebota akebala ndeko mosusu akomemeli makambo ebele akomemeli makambo ebele kaka akomemela ye mais soki abali ndeko na ye moko akoyeba koprotege ye c'est no bango bato bandundu des avantages mabe nango ezalaka mingi nini soki ozalaki na kitudi yo yebaki te oyo ezalaka ya briske oyebaki te ke na kala déjà mama na bien noko na longola o de mwasi soki okebala mwasi mosusu libanda omona ndako na mine kozika kofanda makambo le marché te ndo simba te omona bokoboto pe bana kizengi omona makambo esimba te donc soki ozalaka na kitudi na yo il faut bala kaka ye donc soki ozalaki na copine na yo be obalaki déjà il faut longola mwasi na libala ozana kitudi soko boyi nde makambo wana ekomaka mosala ebeba mwasi wana mpe osimba bana te de ya makambo ebele donc soki tobito comprendre be kitudi ezaki baponela yango mutu ntango ozana mwana moke ah bon donc eza na bakongo nyonso tu tout est mingi ezaka bato bandu nga mpe naza mokongo ti biso bambeko makambo wana ezalaka te mingi ezaka bato bandundu mpe bato abotami na mboka
o bato ba na kina ndimité mimi ya bato ba na mboka tamba botem na mboka déjà bakangela bango neti ba luba loba bango bala na âge neti ba ware ba bala na âge 10 ans déjà bakangeli donc ba biloko neza ba ndenge moka ba kitudi siko conseil ni yo zanango po pesa ba famille yo bazo sala ba kitudi wana yo pona yo conseil ni ko za nini wasi senga lobi conseil ba yoka eloko déjà eloko bokoko to kutango déjà donc pona nga mutu ayebi nzambe abanga ka nzambe pesa esa bazaka makila moko tant bo sala ngo ezaka boza makila moko même la Bible to mona te osaka na babala na donc tant moi noko bina moi tata moi si boza makila moko bora même sans boza koko moko pas so ambe kuma mwana to ko sala. Voilà, donc il n'a pas pour la émission na biso lelo to suki si awa soko za quelque bamboto ko pesa pour l'émission lelo. C'est ça tama 30 minutes ou déjà 4 minutes yani na. Papa mukolo si tambusa tozo tambusa zela nata tozo tambusa micro na biso balader na biso doki toza na poso to yamba quelque bato tozo ba via bato moi mingi yango pona lelo to suki si anata soko za moi quelque bato ko koloba. Bon merci Nicole Nzemba. Merci l'émission na bino. Nazola nango trop bato bazo bisanga en tout cas ba félicitations ba Flair. Viens ngamo boye Jacques Maïlan. Bonjour. Bonjour maman. Papa Kombonai. Moi je réponds au nom de monsieur Rifi Fongo. Ah oui, Rifi Fongo. Rifi Fongo. En tout cas, tozo moi tamukelelo. Ne tokuta ina obo toza na posa sujet na biso tozo balader micro lelo et ça sujet à Kinturi. Est-ce que yebi Kinturi? Oui, apparemment oui, na yebi Kinturi. Oh, parce que Irenia pe na famille nanga à l'époque, na stunango pe na ba parents nanga. Na mega osolango na tuna bandengo nanga pourquoi Kinturi donc na yebi yango mwa muke. Yebi Kinturi mwa muke donc il sait que pas notre précision est bien. Donc il réfléchit Kinturi lobini. Bon, Kinturi pas na biso Irenia à l'époque, mais Kinturi ezal rola muto abalani cousin cousine babalani. Soit moi na noko na moi na tantine kuna baye bokusangana bakomi ko sali ba na babandi robota ya mwana nde bengami Kinturi donc famille moko ndeti osoza ki cousine nanga na jio na libala to bandi robota bana ya onde biso ba Kongo to bengaka Kinturi donc Kinturi les René surtout te bena ba Kongo nyoso et ponika te po biso to kansa rondie ka ezaki chez bandundu donc eza ba Kongo nyoso eza na ba Kongo nyoso eza na bandundu te. Mais Rifiki Kinturi pona yo, est inceste. Est inceste. Pona nga Kinturi est inceste. Mais à l'époque, ils avaient inceste. Bango bandoro mona ngo inceste. Pourquoi? Parce que bango bandoro mona Kinturi eza malamu. Soki nga na zune de konanga, mbongo nga na zanango. Ego kende libanda te. Donc il faut régner tout autour de la famille nangai. Ndeba mso peut-être nga na rosa la Congo na ki na bali moswahili lobi so nga na moswahili on to kaboni so na na ba bien to kaboli ba bien na mso batikali pa ba swahili kuno yango ba boyela ki yango pona biso ba Congo na bataba ndundu ba beno mbongo na biso ke libanda te donc mbongo na biso ekozala tout autour ya famille na biso ba na biso bandeko na biso ba ndoli yango parce que na bali cousine na ngai mbongo ke libanda te. Mais fisiko yo ndenge bandoko sa bongo be convenient à Kinturi za nini oyo bato bazwa oyo banzimaka kozwa basi ya Kinturi batia na ndaku be convenient bakutana nango nini pe ba oyo baboya ka Kinturi bakutana be convenient nini. Donc au moni à l'époque ceux qui déjà ba katelio ba ebisho ke non o bala na mwana ya noko na bino. Donc à l'époque bato ba ebaki nzambete nde bando kutana ben inconvénient parce que soka boyi yango na famille ba ebi mbanoni ni ba opesa yi mais lelo na vie actuelle otoza lelo o bato ba ebi nzambe soki muta boyi yango ebi ki assez confié na nzambe ba avantage nango ezalaki bato bazolinga pombongo na bango ezala toto a famille na otolo tout à l'heure mais ba désavantage nango eza bato ti lelo ba osela yango soki ezui bango moko te peut-être na malheur mo elandi bango te e olanda sort nango e olanda mingi bana. Et olana mingi bana ba ozala vraiment malamu te na ba vie na bango ba okende mabala peut-être mabala les okende okufa pourquoi parce que pas na bango ezala la lien moko se kangama donc loi nature na bango ezala que faut ba bzala kaka na famille na bango ne papa na bango na mama na bango bazaki ba cousin cousine bango pe bana bazala ba lingana na bandeko na bango ozomona ba désavantage nango yango wana mais na vie actuelle on est autoroba bato bazo boyelango o bayibi nzambe
tant de comprendre le même ngaso rebisinga que naki no bala libala kintsuli na oyisa parents na ki na rolinga ngote soki à l'époque salamaki pana bino et lelo ngana ko sepelate kina yebala kintsuli fona dinga mwasi nga mona moni libanda muluba na muswahili nga mona za mukongo na bino na sepeli na ye parce que libala lelo za sans frontières na rolongwa na robala na Paris na bali mundele na otuna ekolo na ete yo mundele oza ekolo nini na otuna te ah oui. Rifi à répondre à bilinga les bala leza sa frontière donc ce qui total bekin sur ce que zalaki kala sko rifi conseil ninyo yo za nango pona bato ba salela ki yango bien conseil ni na ba famille oyo bazo pliquer loi wana tilelo en tout cas faut ba mona ba sala nzambe bato ba salela ki yango o tilelo ba boti bana soit papa kufa wazaki cousin na yo kufa en tout cas mona ba sala nzambe po bozala délivrer hein parce que bana bazala libre. Parce que yo zoye bate yo maman papa kufa malobani ni bino bolobaka bana ba yebi yangote pour la plupart ba parents mingi ba bombela bana na ba maloba makambo e ba basala parce que ton bolinga na kintu di bolingo na bino na makambo ba noloba papa le loza invité yo maman bombela bana makambo bino ba sala à l'époque ngana ko pesa bango conseil ba parents nengwana baluka nzambe baluka basala nzambe bazali ba pesi bango sujet oyo bango nde bayebi nini bakoki komemela bango na bonzambe nyonso to balongola semence wana etikala na vie ya maman to ya bana wana bazala libre basala propre vie na bango kitoko c'est ça oyo nga na koyebisa ok rifi siko rifi na nina loba boye pona bato nde tolobi ke toyeba ntoluka nzambe wi nzambe azo existe mais yobi ke coutume pe existaka non coutume ya ona zoloba coutume existaka. Mais dans le moment de la vie actuelle, en tout cas, bato nyonso to ba moboya na ba coutume. So tali pena malamba ba moboya vraiment coutume ya makasi ya osarante. Siko yo so ba ponela ki yo déjà. Et que ba ponela ki yo famille nyonso etelemi lobi ke yo kaka fo ki tsudi donc yo soko boyi makamdo to mona makambe ko simba te peut-être o mona moi so yo ke ko bala obali akufi siko o sandingini. Non mais yango nazoloba soki peut-être lelo komelinga que famille nanga obligé nga kena zo cousine nanga mo uta mboka na tche na ndaku nanga soit na boya mwasi nga na zana lelo sara maika famille nanga obligé que na zo mwasi mso uti peut-être na mboka na biso ayeba na côté na ndaku nanga nga franchement na boya yango parce que je crains Dieu na yebi ko banga nzambe wana donc yo atande ko nanga to papa leki to nani to noko lobi ke non lokola yo boyi o mona makambo okuta nango mais lokola nga na banga nzambe na yebi ke na nzambe nanga wana to lobi nanga maloba nini c'est ni les sans effet et en tout cas eko sala lo rote na vie nanga comprendre parce que nazo banga nzambe wana o nzamba lobi que no luka mwasi bima na ndako ba parents alobaki te ke zwa kaka pembeni na yo wana non Rifi siko oropesa tamo dembo te pona mission lelo to kabona na pesi maman abotinga maman Julie Guissa azan à Paris en tout cas je salue à passant na pesi oncle nanga Feli Mbala za pe na Paris bambote belé na master nanga succès mo sesem yé pas au vivre na Paris OK succès mo sesem mo finu kwa Paris merci lelo tozo continuer ka toza toujours libanda to bimi pena na baki to laki sabino ba makam to bimi pe libanda donc tozo continuer toujours ka pona musicien na biso ya Kintsu papa. Bonjour maman Nicole. Ah papa kombo nani? Comment on a mon mondial? Acteur à Chic Choc le Yenge mon prêtre Astamou de la Pente, mon créé Sengenze, et vieux Azabanga, mon tassara tout, la sama mbebele, la joie à mon fan. Ok momo si je n'abisso le love mato le bito côté puis à place to mona nabino si je n'abisso ezaki to zolobela Kintsu du moment je pense que ebi Kintsu dit bien. Ouais, bon, Kintsu dit, na ebango, na botami, na yo qui va devoir Kintsu dit, tout le monde peut moi, na Kintsu dit na bango, bon voilà quoi. Ils ont un sur africain. Est-ce que ce monde a déjà payé bateau avant d'un couple mort boyé, bon, vous côté mort biké boyé biké couple baza pena ba Kintsu dit, ce monde. Ouais, na mon déjà. Babo type. Babo tapé na boss di pumba témoin. Abi maramona o bato vanda jou musuna victoire na vie na Justin Djera. Mundanga zizi mundega benga l'homme c'est mon cœur. Ya Justin Djera pena ye G. To vanda to so to mona pena ibisa bango vie. Moni momi wana na père wana. Bandeko. O mona papa leki o mona tata mwasi.
Ok, wana na bosa ntemo bosi Didi Dipumba na pesi mbote bele skazali mama Emily Nzemba na pesi bino mbote tozolo belaka sije na biso ya Kintudi Momo alobi avina ya alobi ke yepesa mona déjà c'est que eza réalité Momo siko pona yo Kintudi eza na ba inconvénient nini eza na ba avantage nini na ba désavantage nini pona foyer ba bala ni bandeko. Bon en fait nandenge to kutela ngo to mona ngo sona bina na désavantage ya Kintudi to avantage ya Kintudi. Nande to ba africain les lopé to yebi quand même Nzambe hein ngande na bo eleki nanga mwasi nanu lolimo yaya magloire moment où mobile nanu eza pratiquement impossible ata soki noko famille na muta kumda ba matanga famille alobi nanga na osala ngoti neti nga na osala ngoti donc na mona avantage c'est parce que avantage lelo so na bina boti leki nanga mwasi na boti nanu bou même tété mapouya osepelati. Hein, t'étais au CPLAT, je t'ai dit au CPLAT, mon beau dilé guiné nanou. Mais petit n'a dit t'es prêt au CPLAT. Si vous avez au CPLAT, pour nous avoir au CPLAT, mais ce que ça coutume est sengi bon yo lobani il peut osane. Bon en fait, au moins coutume to go boyati. Coutume la ramé, tu as peu battu un mot to coli to comprenant. Quand les gars me souso, hein, vous excusez moi so na moi simandaku, au moins ok na moi mire. Hein? So sili sigaba, ok na mire, o tigi na mire. Mais le temps de coller, t'es batiga na mire ti. Mais RB zaki na bana mususu ake na sima, moi papier hygiénique na ye, asal maramne, ba ope ba mi maramai, ba kepe na mai. Donc tant to coller to comprendre maram mususu neti lelunga na go sepela na ngoti. Ke ye na ye bazara yana leki siko babota mwana no riti mundeke. C'est impossible. Zizi face na mobali na ye, oyo robote ba riti, oyo robote na bano ba oya sima mikolo. Ah. Tiko ndenge yo zolobela coutume pona yo ezo exister ndenge ni eza kindoki auto eza ngo naturel eza nka loi moko eza ki ezo sama na ba village yo pona yo omoni ngo ndenge ni eza kindoki. Bon en fait coutume eza vraiment bien té maman na loba na zanga mote même Annabelle Mwaka de Genève na minute za na d'Espagne azo appelle Mukanda hein akomande go ba Cristiano hein azamboka mona ba Cristiano wana eza penda bien mingi tenga mona ngo za kindoki pour eloko eza hors la loi. La loi c'est la Bible. Né le toi chrétien biso tout respecter en Nzambe. Donc quand les logos za libande ya Bible déjà eza mabe. Eza bien té. Donc coutume eza bien té. Mutako c'est pas na coutume azate. Même Patrick Nzapa na pas na ma succès mon CC mon finu ko pas na ma bariti katondi. Ba venanga ba po Firenze ba Jani Fay ba Papi Fula. Ba DS ba Brenda ba Tantine ba tout ba ko c'est pas na jamais. Coutume eza mabe eza ki ndoki. Ok, merci. Merci, cher Internet. Binomo kobo moni ndenge to lobeli si je na biso ya. Na bosani Pati Katonia, hein? Mon pote, Masananga Isaunga, Dangola, Motema Armel, Moyo, Maman na Kadija. Ok, cher Internet, binomo kobo moni ndenge to balase micro na biso na nzela, muta pesi avinaye bo moni binomo ko to lobeli vraiment Kintudi pona bino kande to loba ke to ko bima to ko kota to ko découvrir be ko lebele bande ko bolemba ko benga te o nyonso zana ne ozo numéro na ngeza wana bo benga bo pesa ba suggestion na bino bo pesa biso pe ba nini toujours to loba to ko lobela be ko lebele to za pona sa musala toujours to ko lobela be ko lebele o pe boyebi ke ne ko no bo sala ka eloko moko bo bengi bo pesi biso to ko tambola to ko loba vraiment en tout cas wana na pesi mbote mingi vraiment na mon boss Didi Dipumba na pesi mbote na pesi mbote na ngana mama Emily Nzemba sans oublier Sunita Ikenge succès mo sese mo finu kwa Paris na pesi mbote na ngana ma copine na nga toujours azana kata Kinshasa awa Karine na pesi mbote Karine big bisous.